Bon, nabimika tika na bima. Omonye lo nya maladie. Hein? Donc grippe, tout kosu kosu. Hein? Et déranger na fort. Bon. Nabina bima ka ka poso ezade. Na le katara mo mpeke. Nabina ovanda ta le katara mo mpeke. Moi, moi, ton citron dans ma lili. Où t'as soukina? Soukina, moi, quoi? Pour ce matin, je suis belle. Je suis juste bana. Baye McDo. Je suis bana, baye McDo. Donc voilà. Bana bana katia bo mona bango ya moko ba jo sa ba komon sa bango na obela penda na obela